Bandeko Gabriel ya Gabi Mama Tumba Tumba Aza Stara Munene Abanda na sikse Asala na sikse Timu kolalelo azaga na sikse Aza na monde ya ba comédien ya théâtre ba congolais ba film ya ba congolais Aza na wo niveau. Aza motupambate. Bandeko, bokoye batina. Pourquoi nazolo babongo? Liboso na ebisabino bisika naza. Naza na mboka moko, babenga gango Linz. Bakoma gango L, I, N, na Z. Naza na katia tram 3. Nazo kende na centre commercial moko ya munene bisika pe na parka voiture nanga na ke kuna mena kozwa voiture te na kende kolia soki na le na silisi na tondi na zongi susu na tram na zui train na ke vien si manake na ndaku nanga. Voiture eko tika lao. Na goza nango bezwe po na gozongawa. Na go kende na ba village ya kote oyo. Esengaka foza na voiture. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote Batoyo balingaka rando naba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon naba jeune fille mbote bana mike naba bébé mbote ba Sainte Anouarite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo Bandeko, Gabi, Gabriel. Boyoki binonyoso aza sérieusement malade. Bandeko, lelo oyo, bactrice baze belé na bakter, baza na sikse, baza na kombo, baza pe na mbongo. C'est vrai. Mais faut qu'on y ait baka. Gabi Gabriel, bako ko compara kaye, na baktrice wanate. Ezala ya sika to ya kala, bako ko compara kaye te. Pe bako ko zwa kabango, pendenge mokote. Gabriel, faut qu'on zwa kaye, toujours avec respect. Azana ba karakter o azala kanango. En tout cas, fogo supportango. Soko supporta kango te, ko frekante ete. Ko zala na ete, ko pousa na pe, pene pene na ete. Gabriel banda kota na monda théâtre. Tina mukola lelo. Amemaka vi preske ndenga zalaki. Ndenga gardaka elongi na ye, atazo kola, mazomo na natuju, nelongi oya zala nango kala. Mutua yeba ye kala, atamoni elelo, ako yeba mbala moko o Gabriel. Karakter na epe bongo. Alor, makambwe bele, ezo kreye otur ya Gabriel, na moma oya zo bela. Bandeko, place wana, bokorai ko tika makambu nyoso, po oyazo bela, aza mutu munene, na monde ya théâtre. Na yebite, soki bozo kreye makambu, to bozo kontinye ko sala ba polemiki yo, na moma o Gabriel azo bela,
po bozali na posa ya matanga munene na yebite. Na yebite soki bozomona ba musicien ba chebino bi na matanga defao ba ziba mbongo soki bino pe bozwaka mbongo après famille soki zui na yebite. Ndeko ya Gabriel ya mwasi yepe fwa pema. Nene na kanisa sa pemi na koloba. Me fwa pema. Don na moma oyo Gabriel azobela. Fogo tala sante na ye. Fogo kipe sante na ye. Bandeko, Gabriel ko a travaye mingi. Matikala kosomba lupango te. Atikala koyoka elengite ya kozala mama lupango. Gabriel ayoka elengi kaka ya kofutela. Mbala liboso na mona Gabriel a presente bien na ye. Ezalaki na Angola. Na mona Gabriel a presente asomba voiture. Na yebite soka presenta ba bien mosusu. Membala liboso na mona Gabriel. Aza fier alakisi azwipe. Grâce ya théâtre. Ezaki nangola. Mesuka nango Gabriel. Azongeli biso na Congo ndenga zalaka kaka. Alors bandeko. Na 2020. Gabriel alalaka alamukaka. Ba pesi ye lopango. Bandeko. Mutu ba pesi ye lopango. Na 2020 akomi mama lopango. Sikuwa zo bela. Ale bison internet. Makambwe bele bele. Eske Gabriel. Lopango ne o ba pesi ye. Ako profite na ngona nute. Aza jen. Aza na ajo akoko profite. Na lupango yo ba pesiye panda 50 ans. Oubye plis. Hein bandeko. Aza mama tumba tumba, oui. Me azo bela. Epui na monde ya ar. Aza na nivo ya likolo. Ata na ba tableau na bino bozo bengisa ete. Ata a gagné na prix award te. Ata na Côte d'Ivoire ba bengisi na bango yete. Mais Gabriel total a keti lelo. Ndenga salaka lelo yo na ndenge asala kala tolanda kango. Asepelisaka biso toujours. Pe babiloko tu asala e ko continue ko sepelisa biso. Bakoko na biso bako continue ko sepela. Babando tu na mwana mwaso yo nani. Gabriel azali kaka ya kombote ya pembete. Me Gabriel azali legende. Bandeko. Gabriel, ba ningisi, ba pese lengi, na poto na ninga kusaganate, na ba cassette, na ba DVD, ba pesa elengi ya kusaganate ya somo, ba cassette, ba DVD, ezako tekama, na seya 20 erote. Kaka likolo. Pria likolo. Pona kotala ba Gabriel. Gabriel geste toa salaka. Ezan impact. Maloba toa lobaka. Ezan impact. Ezalan impact. Ezan impact. Tina mukola lelo. Yangwana ata Gabriel.
azo sangana na bato baleke na kitoko to na mabe azo sangana na bato yo baleke na sikse to ya leki na sikse na sikse kutu boleki Gabriel te aleki kaka bato bazo renye siko bazali o bazana kombo makasi me Gabriel atozo renye lelo oleki no ye na sikse te wana selonga. Gabriel sikse na ye evanda. A tourne te aza Gabriel ya Gabi. Sikse na ye evanda. Kombo na ye evanda. Image na ye evanda. Elongi na ye evanda. En plus, elongi nepe eza unique. Pobo zwa mutu. Aina monda théâtre, azana ba tre, ya Gabriel, ezali kambo. Loba, bolo bakaka, ba saline ti bakoka, mea pasi. Ko sala, nenge pe Gabriel a salaka, eza pasi. Voire même impossible. Yangwana bandeko, Gabriel, azali nesika ya pasi. Gabriel aloba mabe. Pona yo aloba malamu. Foko siporte. Gabriel aza bongo. Meso ki yo. Olobi mabe. Pona Gabriel osali mabe. Po yo oza bongo te. En plus Gabriel. Azalagane penza mwana mabete. Azakaka Gabriel ya Gabi. Bino moko bolobi. Azakana makamuna malamu na ya mabe. Banda lelo foko yebaka. Makamba mabe ya Gabriel. Bino ba komedien. Na ba komedien. Na ba doyen. Na ba bato baza lelo. Fobo siporta kango. So ki bo supportete, bo separe na ye. So ki bo separe na Gabriel, Gabriel ako tika la kaka Gabriel. Eske Gabriel, tango ba kabele lo pango. Asala ki si chaîne ya YouTube, esali ba video, ba film, esali sikse, te. So ki ba pese lo pango. Poazali Gabriel ya Gabi. Légende. Soki nangola, balenge la kie kitoko, asombi première voiture a vina ye. A vivre kitoko, a tika lo souffrir te. Asala ki chaîne na YouTube, a koma ki producteur, a tourne ki ba filme belé, rien. Poazali Gabi. Gabriel, Bandeko, Gabriel, tozana posa na ye. Bana potope, bazana posa na ye. Bakoko ya potope, bazana posa na ye. Ba bebe na bana mike, bazana posa na ye. Eza simple. Bozana tina, bojijaka. Gabriel te aza légende. Bino malamu na ye, boko monango malamu poza malamu. Mabe na ye, boko monango malamu poza Gabriel. Surtout, botika koko sele makambo. So kia sali bino mabe nandenga solo, wana pe boko betango kara, boko siporte. D'avance Gabriel, nana boma moutou te, ako boma moutou moussala ni. Gabriel, azalaka pe na posa, yako boma moutou te. Posoko azala na posa ko boma moutou. Mbele sa banda ko boma, tanga banda ki teatre sika. Po tanga banda ki sika, Gabriel, ye moko ba betaka li solo.
ayebi bato akuta na bango kuna. Ayebi pe tango acha kombo na ye, na ebeteli na ye, ayebi pe makamba kuta nango. Aboma motote. Donc, Gabriel a ken Angola abomi pe motote. Po ba sombele ba voiture. Azongi Congo abomi pe motote. Po ba sombele lopango. Alors, Gabriel aza malade. Nyonso obozo sala ezakaka pona bolingi bozongi sabi kote ba musicien ba koufeli de fao po bino liwa e koma concurrence. Oui. Liwa ya ba musicien e koma kokotsa mbongo. Na famille na ba musicien na bato ba kiti donc grand commerce ya osaganate mutakokozwa mbongo na mukolo moko asombi pe terrain obe lupango ndenge moko boyebi Gabriel soka lali ya ye ekozala penza bokokotsa mbongo. Alors, mwana na ye kaita, yazane na bezwe ya mbongo wanate. Azana posa ya mama na ye. Azana posa mama na ye ayoke lengi. Yandaku oyo bapesie. Lopango oyo basombelie. Gaita zana posa abongisa bakote mususu. Asombela mama na ye ata bilamba ya kiti to ya mesa. Yango bino botika Gabriel. Gabriel Diana ayebisaki bino eloko mokote. Ayebisaki Karine Yamado eloko mokote. Alobaki na ye eloko mokote. Ba odiope eza nangote. Diana liwa na ye, toza na tangu ya kojeje mutu na mukola lelote. Pe liwa na ye, ezala kana maboko ya Gabriel te. Gabriel asala ki kaka, oyo esengila ki asala pona mwana na ye, pamba te, babomi kaka oba yako tonga Diana makila pa ya Gabriel kaka bino ba oyo bozo zela bokende zwa enveloppe ya ba comédien famille pe ezo ya bango me Gabriel azananu pazana posa avana nandaku na iwana. Akoma. Vrema. Sakomi mama lupangu. Masantir. Kaza mama lupangu. Akoma na port. Che ya Gabi. Residence. Gabriel. Azana posa nango. Voir même na porta lupangu. Basala elongi na ye. Ba dessine elongi na ye. Pe na kata lupangu, basa lele monima. Azana ba revi na ye ebele, asale lo kote, me lo kola za Gabriel lejante, azu lupangu. Bocha ye alez. Bata poto, naba oba linga kaye, naba oiba pesa apesa ka bango kanda. Bango pe ba linga ke kaka. Bazo sepelate makambo bozo sala. Bino na bino kuna mutu bozo loba mingi. Poto mobimba eza pour Gabriel. Preske poto mobimba. Kaka muke muke wana o baza pour bino. Bino moko bo kreye bango. Bandeko bocha Gabriel ya Gabi alez. Toza na ye
pour ça.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Jipe Kiyama, boss de boss.